Olongo moketi, mais Ferre aza na bonne relation na Innoss. Oui, Ferre aza pire ve na ye oyo mpe atya beta mwa linzaka mpe na carrière na ye nakenda te. Bosikolimona makosekopa oyo mobali baza baclash yango, mobali na ye alo sel moto apekisa Fally na Ferre Maestro Fabregas, puissance, force. Fally na Ferre baobuya kotala kasi tan mawa e mawa e leleyele mawa o akota. Soki moniki bavillageois babengi Héritier jeune talent, toyebi bawasilika, c'est normal. Ntongo ya série wana osa persaka Fally na Ferre azala wapi? Ozeso na mboka oyo Fally na Ferre baopela. Fabrice akota oyo na kati, auti Wenge mpe alonga Wenge, asala makambo, alonga Wenge, atika nzembo esala succès na Wenge ya longwe, asali plan kota tuta Fally na Ferre. Fabrice wana yango erreur, yango na erreur wana ka ya pardon wana na biso ayuma kwa Abendi makolo. Naso masolo. Bonjour et bonsoir sur internet partout dans le monde. Bozolanda biso vraiment, bambote na bino, bandimi nyonso tu ya lingomba ya Koba Plus, eh, nayebisa bino toujours toujours, toza kaka, tokolemba te, travail na travail. Donc eh, vous comprendre mpenza, eza kaka boulot quoi, hein? Koba Plus toujours en avant et merci vraiment à vous tous et merci à Fabrice Kayasi, hein? Fabrice Kayasi ne tombera jamais. Babi na bato nyonso tu, ezala bana Poto, ezala bato baza na Kinshasa, moto azotonga bandako to baimmeuble na ye, aza na besoin asomba kayasi na prix ya bien, asomba 10 tonnes na ye na prix ya bien, 20 tonnes, 40 tonnes na prix moko ya bien abordable, contacte biso na numéro oyo ezoleka awa to contacter Fabrice Kayas. Fabrice Kayas, donc juste kaka poids lourd, 18e 17e rue, aza wana, ye moto asimbi territoire wana mobimba, Fabrice Kayas. Donc ya yo yango wana. Et merci vraiment à Fabrice Ngoma depuis États-Unis. Merci à ingénieur Phili depuis Lubumbashi. Ingénieur Phili, donc talaka ya yo, balobi ya famille quoi, ya yo mpena ne tombera jamais. Donc na famille kozalaka na baingénieur ya boye ezalaka esengo na kimia moko boye. Ozosentir mpenza ke non, oyo courant ebebi, oyo nazwi problème ya ndako, oyo nazwi problème ya nini, toyebi déjà ingénieur Fili aza wana mpona kocontrôler, kotalatala kaka ndenge ezalaka. Ingénieur Fili, vraiment merci ya yo depuis Lubumbashi. E toza na sango moko ya kocommuniquer awa. Nayebi te soki réalisateur na nga Mike Mulopwe soki akozala d'accord envers nga. Journée d'adoration ya frère Plamédu, donc biso nyonso équipe, mutu te, kozala musicien, kozala journaliste, kozala policier, soldat, politicien aussi, donc etali mutu te. Journée d'adoration, Mike Mulopwe, soki okobenda yango, zoome yango lisusu bien mpo mutu nyonso ase retrouve na adresse oyo. Donc tosoutenir œuvre ya Nzambe. Donc le frère Plamedi azobunda na mokie oyo aza nango, eza vraiment insuffisant. En tout cas tosoutenir ye, tosoutenir ye vraiment. Donc aza na place mosusu te oyo ya kozulela mbongo ya kosalisa bajournée oyo azosala yango, vraiment na ba effort propre na ye moko, mais ezosimba vraiment te. Tosoutenir ye vraiment na mutu nyonso oyo alingi atia loboko na ye na œuvre ya Nzambe, na œuvre ya frère Plamedi. En tout cas abenga biso na banimero oyo akozwa directement, tokopase ye le frère Plamedi. Toye kozonga na actualité na biso ndenge ezalaka kaka, tosala baanalyse na biso comme d'habitude. Vraiment toza na invité na biso, invité oyo bino mpe boyebi, Katumba Mwanke oyo boyebi déjà, oyo alobelelaka des choses vraies, oyo alobaka vérité ya likambo, oyo adressaka mpenza ke non, eza boye te, mais eza boye. Donc tolanda, toyeba bainformation oyo toza nango. Katumba Mwanke, bonjour. Bonjour papa, boni? Ouais, ça va très bien. Non, très bien. Boni ouais. Santé? Ça va calme, nous mon par la grâce de Dieu en vie, tozo vivre quoi, donc tozala yango wana. Vraiment tozali. E Katumba Mwanke, lelo tolingi tokɔta nanu Héritier Watanabe. Soki tozwi lelo Chemin de la gloire, album na ye ebimi, oyo ebimaki déjà. Déjà ya komona par rapport ya Héritier Watanabe ndenge azalaka, soki abimisa album, ndenge esonaka na matoi. ya bato ndenge ebetaka na babaffle, na babar, na baboîte, partout. Mais album oyo, ozomonela yango nao ndenge nini depuis ebimaki? Ouais, j'espère que tozosola bamoka bonne musique bana na biso très bien. Normalement. Ntango musique ebimaka, toza mpena mpo tosala analyse, mpo ntango album ebimi, artiste akoti studio, basali badépense. Donc il faut eloko accrocher mpo esa mpe bien. Amoka réellement nasali mosala en 21 quoi. Donc mpo album eza dépense, bavoyage mpe ezali, ele nyonso ezalaka inclus na makambo ya dépense album. Héritier, mpo na ngai, selon analyse nazosala, Héritier aza na problème na entourage. Oh. Yeah, Goga aza na problème entourage. On dirait Goga apparemment mabilo aosala, on dirait aosala yango, on dirait décision nde eutaka epa na ye moko nde bawa ntango osola te. Déjà Héritier azoya problème makasi na départ eza na Martyr. Nazongi bato comprendre na Martyr pour to male male bacomprendre. Voilà. Déjà Martyr ya Héritier eza Martyr moko mal préparé. De 1 tebe eza mal préparé, epesa résultat oyo ngano toyebi, o mokili eyebi, ya accroche mpenza te, simba mpenza te. Po lolo bahistoire ya Martyr, totanga ya Ferre na Fally, hein? Mais tona 4 martyrs beti na ville ya Kinshasa, 4 martyrs. Ozwi Fally, Ferre oyo ya na nsima, et puis Héritier bi wase quoi. Donc comprendre, omona ke batanga kaka deux personnes peut-être oyo accrochaka, Fally na Ferre. Donc Héritier na wase quoi, bakonta yango surtout te. Donc eplace place baproblème banaye pa partir wana. Goga, après résultat Martyr, agarde silence moi impossible. So neti so bato baremarkaki yango, adako beso eloko te, aza na silence. Zelonga sepele nango na départ silence, et puis baannonce Chemin de la gloire. Façon Chemin de la gloire ti album eye kobima. Première erreur ya liboso, Goga koti na polémique ya Fally na Ferre oyo Fally pakota. Akoti na polémique, il fallait pas kota. Ndenge nini lisusu? Mais ndi baza wana, Ferre na Fally, babato moko boye oyo baba étoile mwa makasi mto na kino, olingi olinga te, c'est Ferre, Fally. Mpo percer bango eza na Ferre. Moto azwaka chance wana kopercer Fally na Ferre eza Fabrice Fabregas. Barataka escalier wana. Naye te so comprendre na oloba. Voilà. Arataka escalier wana, mais par nde esala Héritier bien te. Tellement Fabrice arata escalier wana, ye alinga azoluka mwasi nini aperce yango. Mais ça, entre deux personnes baza na force moko boye oyo yo peut-être il faut ozwa temps, bazwi temps ya construire po akoma place oyo bazali, c'est pas facile. Noko efa atika asala makambo ndenge na ye mpo ada na étoile, a bon chanteur, a bon chanteur, ayebi dia kosala makambo moko ya ndenge na ye. Soki Chemin de la gloire eza na banzembo ya kitoko, eza banzembo ya kitoko makasi, mais du coup noko asali basortie médiatique moko ata moko etenir te. Non, asali baémission ebele oyo il fallait pas. Fallait pas. Baémission asali, est ce que eza baémission ya promotion mpona album? Non. To baateni bapopo moko? Selon ye, aozwa yango ndire eza émission mpona promo ya album de 1. Mais ntango okóma na terrain, azokóma wana face bajournaliste oyo azokutana bango, bazodésoriente na vision na ye. Osala produit na marché oyo tobimisa, faut promouvoir produit na yo, il faut booster album na yo. Onuti baquestion, bapolémique oyo pokoti ya loyenge, sele savoir okoti wana, ale ebomi yo mbala moko. Banda héritaki Chemin de la gloire, asali tala baémission ebele oyo na France tokobe yango bamauvaise sortie médiatique. Mais na baémission ebele oyo asali wana, ezali album to eza kaka promotion album nde? Azocontinuer ye na idée na ye, amondi osala promotion ya album. Biso tozomona ye na lisu moko boye oyo azoétouffe album na ye, parce que bajournaliste azokutana na bango oyo na faux terrain. Eza polémique ya Ferre na Fally. Ok, da bagulo ba ebele nanu. Héritier eza azala bato balingaka musique na ye. Masala nanu bafani. Bon, mais je te dis vrai. Héritier aza nanu bafani. Oui. Héritier aza bato balingaka album na ye, balingaka balingaka musique na ye. Héritier ayembaka bien, bon chanteur, balingaka musique na ye. Mais aza na ba ba fanatique te to ba gaulois, ba warrior. Eh. Aza na bango te. So dia ba gaulois ndenge baza ndenge baza dia ndenge wana. Mo dia baza oyo manque faire respect par exemple. Parce que batika batika l'espace. Batika l'espace te, po balinga soki nta sali succès ma a manque faire respect. C'est dit vrai. Mais sikoyo soki héritier asali succès, donc c'est-à-dire que soki totali ke ndenge makambo peut-être mosusu ezokangama seke eza part ya bagaulois. Na biso eza musique, biso eza biso ndeko na ngai. Musique eza grand monde. Ntango ozoluka otya mosa place moko boye, il faut tala sepe na pe na force donc retour eya sepe na na obima liboso na okota oyo wana Ferre plus malin abenga shetani. Ntango oyo terrain moko boye oyo moto ba respect baza bato moko bafingaka deya Ferre baolinga eloko te papa. Exemple ya moke mpe so Robino, eza ya moke lelo Robino aza lelo, Robino aza lelo, Robino anabongela Ferre ti Robino ana manque Ferre ba respect kembeyebi yango. Donc ya ntina ba ntina ba ntina ba ntina ba concert aya ya brasserie moko awa na nini na Matonge awa oyo bakomi mvua babengana Robino na na nini na nini na nini na concert ti asupporte te ye mo mpena yebi ke ici c'est gaulois. Un artiste musicien bafana artiste ngo bayembisi yo bongo oza ti force biso bacomprendre tosola bazwa musique likolo likolo te omona force bafanati artiste moko bayembisi yo leader moko boye. Donc ici c'est gaulois, oyembi yango baza na force wayebele. Nalingaki nanu to toclôturer nanu côté ya po ya Héritier Watanabe. Héritier, album na ye question na nga oyo ebimi oyo Chemin de la gloire, est ce que album oyo ezocartonne? Te, yango esimbi te, ovoile face. Album esimbi te. Donc bomela ti esimbi te, ezwi te. Donc ndoko nde aza wana, il faut maintenant réfléchir po aza ya mwa chance omona bisi clip ya Débora. Donc azaka na mwa chance bato batata na clip wana ndenge ekelele, mais bon deya djubu djubu. Album djubu djubu. Bon deya djubu djubu donc abula deya volume nde enregistra deya ro ezwi te, ezwi te. Yo bina album te toleka mwana ezalaki te résultat nango na oyo esali nde moko ese bon héritier oyo toleka esala bamission ebele esali. Nga yebi héritier alaka te. Nga nayebi héritier. Koya nani ese héritier nabia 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 ese oyebi combien de personnes bazela no majime mpe mpona ngo esoniana mpona ngo pas de match et puis bato bazela yango après combien d'années? Est ce que héritier aleki jibe na spiritualité? Ntango saka rataka te te tosola ntango ntango esaka te héritier arataka te. Ntango eloko bango bato oza na mboka kinza kin oyo bakati banzadi comprendre parce que na mboka. Héritier aleki jibe na spiritualité te. Nasoloka kasi te po musique eza église te. En dehors boulot musicien asalaka akoti studio bisi mpe énergie na ye se banzembo banzembo ya bien bape na plan B na bango moko osala sesieli mpona bato tosa comédie te oto bayebi yango tosa na mboka oyo ya blague. So JB azali bango monene des années, papa chéri JB Mpiana ape na expérience ya musique makasi oyo ntiotanga nkombo wana. So JB akata na mboka JB mabe. Papa chéri JB Mpiana nateli question moko wasike JB bob nani aza mabe. Papa chéri aye mo banzembo ya danger album wana, mais nzali na mboka oyo simba te. Donc soki te mpe esimbi te, c'est normal, aza straté alika être mo humain normal apesapesi kwa liboso esimbi te. Nape na possibilité obeka deuxième de volume te mpe kosimba nango mpe totyaka te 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 yaka taka te non wa toyede te tosungi te po bakozala neti goga abenga moto na tembe yango na so elongo aza na entourage mosusu bapesa ta conseil te omoni nini obangaka okamwana donc no fasolola na bato fasololaka mpenza aneni tu a mesure neti mpo na ngai basorti de la tine tout asali fale c'était pas le bon moment kabisa no plan garde silence na ye ata na bomi ndenge epesa akokokeena musicien na émission sikoyo kaka na musicien ke atika album na ye bayema na musicien awataka album na ye kende bakaki ye moko adi bakeka na danger nga we nga wenge nga wenge nasala boye nga koki bongo kuna yembaka nyonso obanga te akote non c'est pas la peine otokokomisa niveau kozala na fabrice bango jeune talent consort ibalani des arts wana ibalatisa nga jeune talent batio distraction moko boye vraiment oyeke batengimisi yo eoza konta na album tobima sika yoka jeune talent yo panique oh beta kara chef de la gloire folandela ka yango ka yango ti ebimisa mutu mais no akosi na badistation baémission tala biso tosala na osala na vinso serge nani jean-marie kasamba ah goga neti wana eza baémission moko boye nayebi te donc tosala réclamation sur émission osalaka mais acontrole osala émission eza niveau jean-marie kasamba na émission na niveau héritier bazwi na valeur te bazwi na valeur te donc simaka beti baquestion moko boye akotuna meme pa bato baquestion ndenge wana mais bon eza conception na bango émission na bango basali bon mais boga vraiment faut réfléchir mpo na nga c'est pas le moment sa bémission sala album totala ndenge évolue oke na jubujubu soki bakosa oke bom na ebeta rien rien. Ouais, to ndenge nini to to clôturer na na wata album ya wata esili ezoyaka malembe malembe ok ya komona mwana ya fali marcosis na rebo ezalaki déjà basala featuring mibale déjà na kotala niveau ya featuring wana ndenge ezomona. Ah bon, nayebi te ese bino ozo confirme yango bosala featuring bango mibale yo assure eza déjà écrit par ba page na bango mibale page plutôt ya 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 nani page ya nani ya Marcosis bata bata Marcosis tata wa rêvé parce que otokota récemment to kara rebo apesaki ye kara kani ta otokutana eza intérêt ekosala te so ezalaki ke motu moko boye basala nini collaboration moko boye omata salama enge ezala bato ngo balobela yango mpe ekutu bakutanaki mutu na makosi na ye mbote ntango abeti ye kara elwami mpe apisto ndi te bakozala idea idea déjà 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 rebo ayebi ke déjà john na ye inos na père ya marcos esimbaka deya te ozoko blagi te eloko mwasi olanda ndako moko aosasa motu moyokanaka na ye te oyo nani ndenge ezala donc ntongo na rêve eza rêve etikala osama te pour le moment. Ata malgré rêve déjà rebo sisi baza déjà tokoloba baza bacongolais congolaise c'est tout à fait napesa bango ya moke est ce que rebo azali parmi bainvité ya bapère abe faire egola na martyr rebo chulo azali parmi bainvité père ve martyr oyo esalika yo okeli mikili aye mpe nini mpe te na fere ala mpona relation na elongo moke mais fere aza na bonne relation na inos wi fere aza pire ve na ye oyo mpe atya beta mwa linzaka mpe na carrière na ye nakenda te bosikoona makosekopa oyo mobali baza baclashe yango mobali na ye eza di akwa esalamaka ede misiki eza te ya misiki ozwaka misiki na ei mosusu misusu esala makambo moko boye misusu oteki buyuma esili soki mpe tioli innocent tenir ndenge wana ti elo wa esprit ozala esprit te mais mpe na bavie mosusu misiki ya congo mais de alimwa ozwaka misiki teke waza leki waza nini c'est normal respect ezala yango réciproque ya nango bien mais faut misiki totala yango na ei moko donc so mwana innocent nde azala mpe tioli innocent ozalaka esprit te. Alimbisa nga baza leader déjà, donc c'est responsable yango ndenge lobi ata bolimbisi moke. Niveau aza déjà lelo boye, tozala na esprit te ndenge bape biso bamisa ya Congo. Mais déjà abunga niveau, ozala na esprit, comprendre. Yo bato mosusu na mboka oyo basenga bapardon na musique, bene bango makolo mpona makambo oyo. Omoni sikoyo, mosusu basenga babe na ndeti. Nasolo makolo po nasolo makolo ese yoyebi te. Maestro Fabregas alors sel moto apesa Fally na Ferre. Maestro Fabregas, puissance, force. Fally na Ferre baobuya kotala kasi tan mawa e mawa e leleyele mawa o akota misu makasi ndoki te na bolingo basenga tusha mvumu alongi wenge ngo tan album Ferre na Fally baopela tu afanda mpe calme mpona yaka mwa moke ya musique. Yango eloki koma ndemo moko ndemo ndemo, comprendre. Oyeba tosola pembe, tosa analyse ya musique. Natuni question nde yango babenda. Oui. Na abende makolo. Mais oyebi tosola nini ya musique yango lelo ke yango lelo ke so yango lelo so so omoni ke ba so omoni ke ba villageois babengi Héritier jeune talent, toyebi baosili, c'est normal. Ntongo ya série wana osa persaka Fally na Félix azalaka wapi? Série wana Héritier azalaka wapi? Ana sebe nsoni, ana sebe nsoni. Mais déjà Fabrice Maestro akoti bagarre mwa mikolo, apanza bango, akoti na kati, akoti wana, afandi mpe Héritier na maison mère. Bocomprendre makambo te. Yango nde Héritier pasolola na bato, basololaka bato. Ngai sanga mpasi wana ogoga niveau azalaka, mais moso juju bati na musique. Mais est ce que ozoyeba ke na niveau oyo Fabregas azalaki, aza lisusu ndenge aza bongo? Outi osoulever point moko awa. Fabregas pa babendi ye makolo, yango ekitisi succès na ye, yango étouffe ye, parce que jusqu'aujourd'hui na concert na ye oyo alivraki, oyo déjà, oyo date déjà, oyo eza déjà ya nini nini ya Casino de Paris, jusqu'aujourd'hui nanu asilisi. Te te, moni mama Ndula, moni non non non, bene nanga makola alobi na ndenge na ndenge afo te, alobi na sens na ndenge na ndenge ke pardon na musique mosusu ezala bon moment te. Ndenge asengaka. Eza bon moment te. Bakunda bagarre wana, bakunda bagarre wana, parce que pena position pena bien. Asengaka pardon pa monaka. Non, kasi yango wana ntango osengeli adi mwana opesi moto wana sous force, opesi moto wana sous force. Je sais, pardon ndenge c'est pas bien, mais soki mu mpe opesi ye sikoyo force, yango apesa na bayuma mosusu espace, bakoma boya ye Fabrice Maestro, parce que acte wana apesa bayuma mosusu espace, bakoma boya ye na loyenge. Biso na mboka oyo Fally na Ferre baopela, Fabrice akota oyo na kati, auti Wenge mpe alonga Wenge, asala makambo, alonga Wenge, atika nzembo esala succès na Wenge ya longwe, asali plan kota kota Fally na Ferre. Fabrice wana, yango erreur, yango na erreur wana kaka ya pardon wana na biso bayuma kwa. Abendi makolo. Naso masolo, mais yango moni ke Casino de Paris. Na concert Adidas Arena awa oyo ti koleka, akutani makasi mpona makambo etali na kosala. Et après délégation ekendaki oyo babetaki, oyo babetaki, le reste ya badélégation oyo etikalaki, quelques musiciens ilunga ki nani nani nani, soliste na biso Mark House, tomoni Musée Todingu, tomoni Lite ya Kanda, bango mpe délégation na bango mpe bakei, bavirginie bakei. Toyebi te, liboso ezalaki babillet kwa visa ebimaki nanu te, ekomi Fally asali liste, akotisi na ambassade ya France mpo baboya kopesa bango ba visa mpo bafingaka bango bato defu defu. Ozala faible na esprit, oza ozala faible na esprit ya musique ya eza terrain moko boye oyo ozala fierté ya musique congolaise, eza culture ya mboka. Ofinga oyo ou pas. Mais soki oza na relation moko te, x songolo mpaka na te, yo osofrene baje baje baninga otanga moi soki elamba ezali kobalola ndenge wana, eza mabe. Ntango osala bongo, de plus en plus opia sous force, osolola bake bake te. Nauti okende yango. Est-ce ndenge bake wana, Fally asali lisusu mokanda ya kotinda na Il faut siko koyeba ke bake bake mikili na bazwi visa, bazwi visa na moyen nini? Donc na Schengen, nda mosala France mpe biloko ezali, bazwi visa na moyen nini? Asi bake directement France to bazwi Schengen to bake nzela nzela mosusu, po toza baEspagne, toza na Italie, toza banini ebele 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 ebele. Ondenge awa bapapele bona visa kuna, mito enga tozwi kosala kuna, soki tozwi da refus kuna, ozo mosuku kuna te, osili nzela te. Tia mwasi na biso mosuku bazawa bakata bavisa banini baSchengen, bazwaka visa Schengen te. Mais du coup tuka neti ba Portugal, ozwa visa bete mwa Portugal, oke Portugal, po na Schengen esimbi te. Bakotoya wata mboka mwa Portugal, mwa azala ata na Portugal, soki baforfele bakende ti Paris wana, on sait jamais, eza nango te. Mais eza moko encourage te. Tosala nde musique, musique nde totika badéclaration moko inutile oyo aza na relation motu mo xy kuna na fina frene baninga, non. Soki tozwi lelo, tokota na affaire Félix Wazekwa, Adidas. Eza mokwa bongo yo azo ose ose kaka. Malgré raté na Martyr, mais chance eza susu na Adidas. Kuna mpo raté non. Tosola pembe. Zela. Nabia mwasi muna rena wana eza aventure. Bon, nabia ve na Martyr, ve so na Martyr asa mpona yo ope combien de pourcentage na concert wana? Tosola sikoyo, tosolola kasi te. Tolongola Ferre na Fally. Ferre na Fally asalaki concert na bango deuxième mois kitoko. Totya après Ferre na Fally, Héritier basala yango nombre ne mwa mwa bien. Po vende asalaki mpena fiasco. So déjà concert na Martyr, ope combien de pourcentage? Na non, nabanda nasisa na question nanga po tokozonga. Deux questions. Question elanga eza boye: Félix Wazekwa, monstre d'amour kwa Congo, Adidas Arena, asali appel na bamusicien na ye nyonso ya kala, na bango baza na Kinshasa, na bango baza libanda mboka, baya basangana, barépété mpo babeta concert wana. Mais question eza que malgré bato wana bazozonga, est ce que délégation oyo bakokende? Parce que juste bien azongaki, quelques musiciens oyo déjà bazalaki na libanda, déjà namoni déjà deux ou trois musiciens déjà oyo aye ya kala baza mpe bazorépété. Toyebi te bamusicien oyo ya kala oyo ye azalaki na bango, abete na bango Stade des Martyrs, bakozwa lisusu chance ya kokende poto? Moni ve ngai alobaka vérité po tosololaka ya pembe mpe aosala eloko moko boye, alinga tiaka baempreinte obeda misiki ede na déclin, oyebi yango ti obeda misiki ede na déclin, obeda nde aza boye bisi bango mikolo soki mikolo so kuna so egobe so nini ekima komona ka mikolo, même pas deux fois jour bebeti Martyr. Reportage mopesi ngai te, mais ezalaki fiasco. Vie asigné Arena, Adidas Arena, jour moko pamba ti Arena ya combien mille, arena combien de place? Eza estimation. Ba 40 quelque. Ese na ndenge afo te. Selon yo, bato baya concert ya vie kaka rumba, baya mpona spectacle, ndenge osala analyse? Beaucoup, beaucoup plus. Ye azose basé déjà na spectacle, parce que yalobaki aza Michael. Déjà le 1 vient osala erreur makasi, parce que le 1 vient osala longue piaka liboso. Le 1 soki osali mbao yake tia kongo, eza mal côté. Tona bagarre makasi ebana mboka na baCamerounais, baIvoirien, baNigérien, omoki dake Ferre na Fally. Bajour mosusu wana mwa bimi comprendre fe na fode batire biso topusa ye mwa ndambo, tosenga baforce mosusu ya mpe po topusa na soko bien. So déjà vieux osali mwa lo mode ake oraté plan, donc esali so dia mabe, todia mal côté et puis préparatif osalelaka concert ya vieux eza kana nde arena. Omoni ke date de préparation ya concert ya vieux ya na mwani ya na juin pareil, hein? Eza ba problème oyo Héritier Watanabe azwaka mpona préparation ya martyr. Soki ozwi temps préparer concert no bien te, comprendre, orisque osala barésultat bien te. Tuna bato bafandi ti rumba pene pene pene, comprendre. Vieux bajos biena banani bave otiama na mikili, vieux okana te, bajos otiama na mikili wana mutu koforce noku te. Bercy moko daya aza wana mbana daya, c'est bon, mais atikala na mikili occasion na nango wana otikala na mbanza na oyo tu asangisi bango nyonso wana, eza occasion mpena ngango nde vieux aremercier bango, remerciement na bale eza neti bisa remerciement na bale. Vieux aremercier bango, oza bapeti na ngai, ozoki ntango boseli mwa dimi, bon, merci na ngai yango oyo. Question moko kasi après concert wana Adidas Arena, po abe ba contre nga to bapunga, nayebi te. Après concert wana, bajos na vieux bazongaki, bacontinue social ba mosusu gatola. Question, bajos banani? Natuni bango kasi oyo baosika, nayebi te soki nalobi mabe, kolimbisanga, mais eza analyse tosala ndenge afo te po pete boka basoni, mais ya clair. So bajos banani oto wana kini bakemi kini na vieux, babeti ndule, après ndule bazonga na vieux kini oyo bapara album, bacontinue carrière na bango wana na kitisa pays vi to ezala ndenge nini? Pour répondre nanga pour l'interrogation. Donc Félix ya nini, Adidas Arena ya Félix Wazekwa, donc ekobeta nango kaka nde moto azosala répétition ndako na ye. Azo remercier ya bato. Baremerciement kaka ya komema kaka. Wana remerciement kaka. Ok, koma okoma vraiment na fin ya émission na biso. Lelo tozwi affaire Patrick Beckham. Patrick Beckham mpe azoorganize concert mpe na poto. Il paraît ti azomema carré quelques personnes, oyebi te bavisa wana, bato wana, délégation wana bakokende wana, eza mpe remerciement te loka Félix Wazekwa? Bon, déjà une question moi bien. Déjà Patrick Beckham, l'aide du maître, amutu afélicité na liboso, amutu moko félicité aparmi bajeune oyo solongoli Fally na Ferre na génération na ye, amise liboso oyo akoki otya date na mikili. Mutu afongola billetterie mpo na Fally, afongola billetterie mpo na Ferre, afongola billetterie mpo na ye. So okoti na kombo ya sale wana Uptown Geneva mwa mpinaka te, bimi wana, billetterie eza ouvert. So abi ya 30 euro osombi, so ya 50 euro olingi osombi, so olingi ya 70 euro olingi osombi. Baza baa na 3 zwi Fally, Ferre na Lady Maître, po Fabrice Maestro abeta na ye na août, comprendre. Donc déjà eza concert monene, eza concert mythique, concert seulement gada aza sosoma 50 50. Oui, quand moke akodebale tamo 50, so alingi bien, fala so combien de visa, fala so combien de visa? Aza ba 54. 54 fala faire so combien? Ebani te ofera boyi na ye mpe makambo yango oyebana. Ya mokoti, mais lundi mai trompette le 29 juin, le 29 juin, rapport à génération na ye, rapport à génération na ye, ntango aza vie na bango ndenge musique, musique ya propre, ya calme. Nana azabela. Late aya na bango. Mais ça premier fils ya bima bima ya Villa Nova. Yoka yoka moi solo bango, yoka ngo. Solo bango. Yo moi solo bango. Otanga na nani? Otanga tu ya ya kufa kufa na otanga. Adaya déjà. Adaya. Eh, juku juku mabe. Akolesa musique kuna bon, sika soit bien. C'est bien. Ayebi bakoka tia date mais bon ntango Patrick ntango ntango leki nde atie date ntango Patrick atie atie date mais to biso atie bazo bazala liste te oledi maître eza kwa deuxième fois soki deuxième fois bamika bamisa mingi bamisa ya mikili oyebi yango bien. So bango déjà esa bango déjà bien te, il faut qu'il rapidement balisa balisa musique mpe na mpe nanga moko nini ko batie date mingi sikoyo na te sa fo podona sa beta ndenge bapive batiata molanga badueta mosale e batiata date balongo ata mwa soni wana ata olongoli soni liboso moto ayamba bani masolo eza late. Katumba Mwanke, yoka. Po ivo dada na ye ivo moto makuso terrain terrain tosola salo ivo moto otie wapi? Otie date na musique nini? Ok, kina nini ça va sina moi va parler, c'est pas Triskel Makengo, je te salue, excellence Triskel Makengo mo malamu aso na ba arena kuna ivo bita kitoko na sepela. Nalingaki toya nanu inspiré nga lisusu question moko. Fabregas maestro zwi komba ya ambiance technique featuring na bango basali oyo oyo ebimi likolo na oyo basalaka na Maison Mère, nayebi te place wana selanga na différence ya d'ailleurs na texte nano ya chant wana na oyo babetaka na Maison Mère, na ndenge oyo ezocartonne mpenza mpenza te par rapport ya ndenge ya liboso bayebelaka. Ah, mais ye moko tio esala différence ti oyo asala liboso na Maison Mère, oyo basala to basala baleader ngama asala makambo na ye, mais wana to basala Maison Mère basala moto bave ntonesi. Mpe na bango moko. Nabi bazalaki na étoile na bango na savoir na bango ena ve ntono likolo na bango ti comprendre, c'est normal. Ve ntono basali baproduit ave ntoni sasi bango featuring bana kati ya Maison Mère à part énergie ya mosusu basali, mais soki soki babisa énergie supérieure oyo eleka mpe ya bango, comprendre, c'est ça le problème. So nde baza sikoyo bambale ndenge wana oyo basala yango banda ya Maison Mère baza présent présent ça featuring, mais eke ya suka na nzembo eza vrai chant, c'est la mélancolie, c'est moins impossible. Mais sikoyo il faut sikoyo il faut sikoyo nani sikoyo fa sacrifier énergie na atuni question. Mise eza église te, ndenge okanisa ngo mise eza ke toyembi bomoto tomisa énergie, mais plan mpe ezalaka toujours oyo eza lisasa papa. Sikoyo soki toye na plan B, plan B wana okoyebisa ngai à l'époque Papa Wemba ntango basali featuring na Kofi Olomide na bango mibale, plan B? Aza na secret yango na suka nango, oui non? Bakobona na suka nango, oui ou non? Bebana kuna bakwala. Mais mpo na ekota fe énergie mobima place wana ti oyebi te. Ndeti ya nani oyo atyaka? Mais il faut kofi aza en vie oyo mona mpongo nde akufa so azalaki abi bango mbale enge na fungolo parenthèse moko, comprendre? Non, eza problème. Non, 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 faut ozala respect wa mort mpo nde akufa aza aza icône. Na bango mbale na abenda. Nayebi si yo boye moi baza icône abi mowoyi mpe asana mpe daya na ye so c'est bon mbala en vie ndenge na fungolo parenthèse moko. Bon, eza problème. Parce que bomba bazali na basuka baénergie, mais sikoyo kozala bakombinaka eloko moko wana mpona soki babebani affaire ala mpona ekota omisa deuxième énergie moko bima. Yango nayebisi yo nzembo ya Pomba na Fabrice basali nzembo ya kitoko totali komi nde 1 million de vues, komi nde 1 million de vues, mais soki onana ondima sikoyo asalifie énergie na ye po l'autre la bénéficiaire. Sikoyo ntango bango babimisaki yango esengaki fe beta na album. Bamoasolo oyo meta pour moi moto ya spiritualité bayebi yango très bien. Moto ya spiritualité. Suka. Maître Pumo. Maître Puma. Puma, voilà, moto ya spiritualité. Bayeba monaosola oyo bamaître bougie rouge na Angola, osimbo tebele bote tubala pulga na Lwana, donc babif rose. Patou Gigal imbattable. Donc, euh, suka donc. Makambo nyonso eza ndenge wana, ezalaka ndenge wana. Musique eza église te. Nzembo wana ntango ebeti, esengi fo ebeta na album ya nani? Batya yango ndenge libanda libanda ba album na bango. Eza featuring. Eza hors hors ba album na bango. Eza projet. Projet wana na bango mibale, si il faut ekota na album moko. Bakota yango na album moko mutu moko te. Yo kutu kozela yango te ekota album mutu moko. Ekota nango te. Eza projet na bango, eza hors album na bango. Baza malin bayebi. Soki ozali album na yo, yo oza oza plus plus bénéficiaire. Soki album na nga, bayebi nini basala. Bango mibale wana baza na expérience ya musique. Bayebi bango basala. Eza hors album na bango. Eza pesili te. Oyomba 2 3 nzembo ya projet. Mais esika kaka obisa plan B. Obisasa déjà faire na suka déjà émission na biso mot de la fin. Bandimi ya lingomba ya Koba Plus. Bandimi ya lingomba Koba Plus. Bolemba biso te. Kopesa ba encouragement na bino soki tolesa to mosusu eza analyse kaka. Eza ndenge mabe te. Pe motema mabe na mutu te. Donc oyo edeka bamisusu oyo baza na courage te ya kosala analyse ya musique, to ta kosala yango po totala ndenge musique ezo évolue male male malembe. Mpe yanga na niveau eza na se écran wana mpona ba félicitation, mwa ba encouragement, mwa ba encouragement mpe baerreur mosusu ya mike mike nyonso wana toa mpo mpona yango, mpona baconseil toza mpona yango. Donc moto okoki tolese bango balimbisa ya ndenge afo te. Donc parla na ki mosika opesa mwasa na nga na Paris mbote, Orly Zioko le Parisien, mbote ebele. Mpe nanga Guy Basket avec koma wewa kwenda vutuka Lasconi na Suisse kala te, masana toza na Suisse wana Lasconi, Herman Maipai na Lausanne, Giras Matumona MG Crash, Giras Matumona MG Crash na Paris, masa na nga. Donc et puis Paulo Safu le millionnaire, Paulo Safu mbote ebele, nazoya wana namona bana consort banini. Donc Spoti Bambongo, mwasi kitoko, Spoti Bambongo, te salue, de gros bisous Spoti Bambongo. Karine Chamba na Paris, Jocelyn Lukanu na Suisse, Samuel Visa eza wana, Blondi Puissance, Paul Bindu Moussambali le patron, l'honorable Pacifique Palace na maboko poto na mitendi, Paul Bindu Moussambali l'honorable, mbote ebele. Donc je vous salue tous, je vous aime beaucoup. Pesi Kabongo, maître spirituel Kabongo, pesi yo mbote ebele. Amarula Mokonzi, mbote ebele. Opposant Pumador, mbote ebele. Donc Roni Mbonga Mandundu na Canada, je te salue na madame na ye Sunda, mbote ebele. Donc Sunda, mbote ebele. Donc je vous aime beaucoup. Ok, merci beaucoup. Et merci aussi na bandimi nyonso mpe ya lingomba ya Koba. Non, opesa numéro, ça me dérange Plus 243 920 21 59 mpona me contacter ngai, plus 243 920 21 59. Vous aime. Ok, merci beaucoup. Et merci vraiment à vous tous. Bandimi nyonso mpe ya lingomba ya Koba Plus partout dans le monde. Partout vraiment dans le monde, tolanda. Et vraiment merci na bino na basoutien nyonso to tosalaka mpona biso et surtout à Fabrice Kayasi. Et merci vraiment pour la soutien na yo na effort nyonso ozosala. En tout cas, merci. Et merci aussi à Fabrice Ngoma depuis les États-Unis. Donc wana ya biso moko ya motema, donc na baeffort. Donc merci vraiment à tous et merci à Patrick, hein? Donc Patrick de grande mère. Donc tunanga moko ya masolo ya yo yango wana oyo no master yo bwakisanga na bwakisa yo te, ozalaka déjà donc na motema. Trésor Kiala na Paris. Oyebi kaka, ouais, Trésor Kiala ya yo yango wana, tala kaka. Biloko ya ebaka, diamant noir, biloko ya ebaka, grâce ebaka, la femme de Lionel, donc Lionel Kambi. Voilà, merci. Ok, émission comme nango na suka. Vraiment, merci à vous tous. Bye. Père, bon, on va te parler.